Congo bana poto bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Y a pas na dire. Bon ça peut que n'oubliez pas que elengi na biso TV. Jericho Betox. Tiens, minene. Salut Nabandeko Nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier. C'est bel et bien moi votre humble serviteur Jericho Betox. Dessin cette émission internet. Chaque Congo ya batu ya maboke, mwana batu ya kapinga ololo namba Oscar, oyo asepelisaka bino partout esika bozali na ba bureau na ba palin esika bondima ngai sans na toke mais bo yambanga maboko ko fungwama na émission na nga masolo ya mikolo surtout na chaîne na bino oyo na bisaka bino chaque fois bo s'abonner elengi na biso TV ya mwana mobali oyo na ngana moyen te kaka moyen nde nazobundana na elengi na biso TV tokokoma pe kaka lokola bango et puis na chaîne partenaire Africa Telema TV là je vois Malamoko boss ngala oyo azo partager pe sous ba émission nanga et puis na Kinshasa makambo epa ya Yves Malou et sika o vitesse ndeza makasi mikolo batu bo mesana na ba vidéo ya Jericho Betox na Kinshasa makambo pe ya Yves Malou et puis kobo sanate na bouquet moko ya Blue Sat na Biso TV wana ndesko na Kinshasa wana na pesi coordonner biso mbote sika zali o azo coordonner télévision wana Biso TV. Alors Jericho Betox nenga mesana ko sepelisa bino lelo na yambeli bino mo panzi sango oyo to ebite na nenga kisongi songi nanga balobaki o abalaki balobaki o abotaki balobaki akotaki libala mais to comprenate atia ba print makasi na monde ya media oyo maremo na media ngwe koma nango mbutu bato baya sima bayeba na kateke baya sima mais bato baya pe liboso to ndimaka bango. Il s'agit bel et bien de Milor Nzumba oyo azalaki pe mwana moko ya avis du public oyo ya Didier Masuki mobala mandefa pembe malgré asoli sanga mabe ponga alobana na télévision asoli sanga mabe na ebite so ayoka banani lelo na yambiye to moni asongi lisusu na media ngakutu na bandako bule na bi natale anta un jour na ba chaîne na biso kako internet o libanda mboka to wapi mais ba question na nyonso to pe bino pe boza bonne ko se poser Milor akenda wapi Nzumba na bino akenda wapi mwasi ya mwindu lelo tozana ye to ko tonga makasi awa na plateau oyo mais tika mala mona pesa mbote na Enji Sukari mwana mwasi azalo kwa mwa poupée lokola afula mota koni na bumwana te na peso bambote belé siko zali ti muluba cherche Francis ti lobi to zana matanga ya mama Didier Lacoste pour komela kinga déjà JC Kanu Real de Madrid en direct de l'Australie na peso bambote ebele et puis pour na bimelengi boyo c'est Hervé Mboyo les Kabadjika. Alors Hervé Mboyo moi transition pour te compter ça Milor Nzumba na plateau ngaye mwana mwasi ya mwindo akenda wapi amona na kalisusu te et surtout na signaler bino Badjika nyonso boyaki na bao bozo rejoindre biso na bisa bino espace Mekachou en face à Salon Mazenzongo esika Jericho Betox azo répéter mwana moko ya Belgique to ane pe na Kinawa Kolo Place oyo alebi Jericho Betox groupe etumba il faut répéter awa donc awa eza siège ya Jericho Betox Mekachou ya Mimi Kalombo oyo ya biso moko wakwetu wa makanda mashi wa mumenu ngai koza muluba kitoko Milor Nzumba boni ça va bien Jericho Betox yo bongo na biso chérie je sais pas non manqué pas mon part d'émotion obike nga ezokamwisa nga Milor Nzumba na mona ntango na mona na kina yo nanu poto zo rendez-vous émission yo na mituni ba question belé mais ba question ngo to kotonga ngo awa mais lobano liloba liboso po ba fan na onyo so ti lelo ba lilaka yo liloba limoko ya liboso ya Argentine j'ose croire qu'il va faire na bosé belé bolinga métis noir na bino yeyo na louva no tellement trop yon ba ki te sans bino ngaza ngati ponga boya na ngabino te s'il vous plaît ça bino na Milor na 0 donc grâce na bino Milor na bino yeyo des retours sur scène voilà Milor na bango yeyo des retours sur scène
na raisonné les sous première arrivée ya José de Londres Sida Bilele a quitté na RSN na 22h na 22h yebne za ambiance wana ba soldat bazalaka to zara ne longola ba Jerry Kobetos na musupe ba koka kozela na aéroport ba koka te po ngume zalaka mais biso ba soldat ta makasi donc to zara air wana uzalaka air wana Milor Nzumba lelo disparition na yobetela biso na moi li solo au longwa qui na milliers de médias pourquoi selon Batou Moussousou na nenga ki songi pour monde des amonda songi ba singa Jerry Milor abala na ye mobali apexe chronique Milor abala azwa na ye zemi abota na ye tout wana baloba kala mais lelo bouche autorisée za yo moko o Batou bako yoka olelo. OK. Merci Jerry Kando Lobby. Média on moi qui sont moi belé mais ba mal placé pour ça ba sont mais bien et même ba on se ba mal placé premièrement Milor Nzumba abala balate ngana na mona ina donc micro pena veut dire papa tinera kende ina wana donc na balu na balate na osaka musala o mais désolé pour ba o ba ça qui ba chantage à mabe Milor Nzumba yeyo osaka ba yo ebiti pour moi si Milor Nzumba payer yo donc veut dire hasard ça le roté mais au moins moi ma déplacement quand les alors après moi peut-être on gérer baisser non rapé mais on va arriver les snap pandara poketo mais habité c'est baisser peut-être ngapé na kendara mbala moko po to panzaka ka mamo ki songi yango nene tangwe baisser qui par rapport ya ba autour ba neko mona na net yango mtelembisaki yo to rankini moko bo kimi mutu moko boye abane ko swani so bande ko kokaete na net yango kimaki. En fait je sais pas so bien rankine nazo na lingwa beta tolo mingi te parce que ça a bien té mais s'il faut beta tolo surtout à 5 filles ba luka passe ba ozala pour on a première nzoto ya botao Milor ata yo moko yo premier ba ya chroniqueuse bo limisanga ba ya net bo limisanga non ba yo ngai nous avons 5 filles dans les médias. On a la première. On a écouté au sambateur le bâté. Mais ils ont pour écouter. Ils ont pour la question opposée par rapport à rancune. Par rapport à rancune, on a écouté la rancune. On a été. Quand on est baba, c'est que écoute la mon ami Milor té. Dans la raté. Mais au moins Milor Nzumba c'est un cas. Disons dans le baron de moi regrette moi kotaki. Moi soni moi kotaki. Moi moi botaou. Donc Isaac Nanga disons na quoi qui comme maîtrisant otenga bino na vanda nano par rapport à ben santé bébé comme un net avec na commonio sozaki nango wana vraiment pour na ebike tant bazo compter na ebike Bogos Anderson a retenu nga rigueur Mamou Christelle na biso Mamou a retenu nga rigueur Boanga petite na biso mso muki wana Eleanor a retenu nga rigueur ozaki parmi bateau so bazo compter na vie publique ozaki poids makasi parce qu'on a poids ya succès bongo. Je salue mon ex-patron du Demassou qui voulait Zia et Masolo, que c'est Boanga, Mamou, Feeling, Bogo, Vincent, tout le monde, Rabi et le Nord. Nazo ba kuto mingi ndako passe na outité nazo ba net d'emblée mais dans le bi tout peut se ba ninga pe sonst nga le Milor Nzumba na plateau na gérer parce que je suis Milor Nzumba déjà yo yebiso ba 4-5 ans na net. Tu peux pas vivre non moukié pour ma papa n'a les cas tellement nene donc on a te baninga ba mekape ko voler ba zel na bango netika bon moi temps mais ce qui est bien comme on a nga kilo na nga je le garde toujours les lots et on a mon qui tamo ngo ça le quoi neti or que ça na on netité la voilà maintenant de retour on a koyebisa Milor Nzumba championnat comment ya Kalisu au Chelo Kolo babuki yo arbitre le bitelema pour championnat comme makasi baleki ba yana simano ba payer bakar bazo ba palais ba koma na makambu yo zo sala complexité. Jerry Kobetos laisse-moi te dire na mutuka on a quitté ba 2 ans de ba ebi na monde na média monde na biso to yebi donc Nzumba Milor Nzumba na ngaza mukongo na mukongo to bomba manda mu mezaka pour la question excusez nga ba combattant nous na pesi no moté mais likama mutuka za nango to ezaka challenge auto salaka donc mutu na ba fan na ye mutu na ba oyaye mutu na angle na ye mutuka ko bala mapango oui merci beaucoup et ça prouve que mutu to sala ezo futa bien mais on était et quoi affaiblir
toi qui t'a moins toi qu'on m'a dit ça. Non, c'est leur chance. N'a pas c'est une chance qui est libre. Ça ça oh bazu c'est bon bien. Mais le kamamou que ça le kamamoko pour dans la chose yango. Parce qu'il y a Kumba déjà coutu, il y a le batté. Donc, et ça par rapport à ça, mais chance de sourire les lots, et ça est bango. Voilà, et ça est bango, tu as avancé l'émission na biso. Na pesi mote na venanga Adricha motomètre bebazi beba yaya bato ebele ya baleke ebele Milo Nzumba olibo pesa chance na bato na bandeko bazoya siko ndenge oza awa ovanda ki pe bande pe kotala o calculer peta na ozonga ibisa biso fini na zo sepeliso na minute on net Mamula Rose Lumpungula moi na parler na bino moi na parler na bino yango poni moi na parler na bino te mais mamou félicitations quand même chérie tout le bangoti. Maman, félicitations, comment vous évoluez bien. En amont, on a ma vidéo, en tout cas, hein, de loin. C'est parce que Bill paraîtrait. Il paraîtrait. Maman, na yambaye, bon na yambaye, bogos na yambaye. En fait, bogos na yambanga plutôt. 20 ans juste na yambaye. Ce qu'on a dans le long, on a capona. Non, j'ai rien, ma soeur Mickey. Voilà, voilà masolo mike mara moko na bana na songi siko nengo zongi bozongi na chaîne nini. Yango ne makambu. Je crois que puis déjà les cas qui désormais Milo Nzumba TV, plutôt Nzumba TV to ki ba non OK nego pe mambala moko na ko sala pe mbala moko chaîne. J'ai que Betor, est-ce que c'est l'heure à sonner? L'heure vraiment sonné. C'est que Kovanda on surtout zaki on va Kovanda pour préparer ça les loko na yo. Bon, Kovanda na ngezaki kutu pour na zonga na TV na pour na banda na TV ya Kisasa na CCTV Isaac Mbongwa yebi. Mais net peut pas arrêter parce que ça agir de côté net. Na zongi net na site na nga sali pour ba les cas actuellement ebelé ba déranger nga Milo regarde ça tout linga ko OK ndaka bo ça bien et puis nga mona moni bo skizenga ba ya internet ba ko binga so ba koni fuati. Non. Tout le monde qui est bien, tant que chroniqueur que je suis. Qu'on y faut, c'est quoi? Toujours en t'es ouais. Toujours en chroniqueur. Je dis d'ensemble. Il y a un chroniqueur, c'est ça bien, bah les quêtes, mais non. Naro, tu na kufaka na ola la bobaninga na ba kufa bien te. Tikana zonga na meka un peu kozongi sa moi. Comme un chroniqueur, pour comme un chroniqueur. À l'époque des millions de gens, on me dit non, on n'a aucun chroniqueur, tu en as dit. Mais aujourd'hui, comme chroniqueur, pourquoi? Parce que nous, tout ça, le mot est on te ose nous méritons. Internet. Papa, tu mérites en go. Excusez-moi, d'emblée. Si on chroniqueur, oui, ils ont raison. Tout le monde tu as baisse moi bien. Ma métisse noire, million de zumba, na ebiso, na sala baisse ne loté, na sala baisse ne bémission langa. Na tika mutaka na limonate. Takunya la tenga kwa benda ba sente. Na linga ngote poza ba blomo ya kita mo bo mwasi amute kita na musala osala. Biso toza eza musala to tangeli yango excusez-moi ça ba parvenir ba mais lingelo ko osala. Donc baisse mo ya ba bien te moi j'aime pas. Raison pour laquelle batiki cette nanga million Nzumba elengi TV ngabi no elengana par rapport à quoi vous excusenga quand on parle de lengi za eloni te Nzumba TV ça se justifie mais lengana ils a blo moro ya bien te donc lenga la chelengi na biso TV za eloni non yo mo bali za ninga mo bali to chelengi na lengi TV a Jerick Cobector ba c'est relaxa ni relaxa ki botaka là en fait au monde ils sont allés bien à créer ba beza bo lumbu za basi. C'est rarement un homme comme toi au public, mais c'est plus que sur les femmes. Donc pour nous, étant que femme que je suis, bien. Chez toi, oui, félicitations, on peut la baiser bien, mais on a l'alignement bien. Mais Moutoromona, Nzumba et Lengi, moi, mon bel mot comprend que Lengi, mon beau, à Lucala, Lengiwana. C'est moi, mais non, aux propriété privée. Si on a tout nos boys, non, on a un simanayo pour au salamilon. Jerick Cobectox. Yo voilà. Tu vas encore la magamko Hervé. Au moins tu vas encore la magam. Nana zala simanayo. Au bongi si bon. Si on a bien à tout nana zala simanayo pour eloko bo déclarer canal ba ku bo déclarer to déclarer. Faut avoir matériel, magambe belé montage, ordinateur faut ça là. Est-ce que magambo surtout au bongi sango déjà.
Ben, je dirais ceci, juste c'était pour toi, m'amuser moi galerie, hein. J'ai commenté c'est mon confrère de la reine avant la Mambo. Donc, qui est derrière Milon Zumba, c'est les bons dieux d'abord. Milon Zumba là les cabos, et sur les sites où on était pour vous dire qu'il y a Azarané à battre. Azarapena à battre. Juste à livre, tu lis dans les cas, et pas Vincent, peut-être au beau sanité. Tant on a fait du public, moi, des jours, mon avant n'a pas Vincent, pour la Nazapot, depuis Ndaku. Mais qui est derrière Milon Zumba, d'ailleurs, ça va. Tu as rappelé, Zara, ceux qui contrat, moi, il y a Nino et Bobo, Kanarati. Non, non. On est à Philippines, il y a Internet. D'ailleurs, tout à l'heure, là, Vincent, tu lis, et l'eau est solo là. Très bien, très bien, très bien. Moi, je comprenais que écoute, au contraire, c'est dans le Vincent qui est Milon Azali site à Okamwa. Pour c'est la règle qui est l'émission. D'abord, il y a des jours au lendemain, mais il y a des pongi, il y a des binga, qui pendant un temps, donc à la moussanga à 3 les mines à Moutou. Donc, il est vraiment innocent dans Mambo Zolobana, donc pour tout ticket Libana, c'est mon pote à moi, Toye Bani, Toza vraiment bien en bonne et due forme maintenant la voix du peuple. Mais, Milon Zumbaza, il y a mon grand cabossa, il y a presse. Donc, on peut la donner sans mon bonda. Donc, on peut la donner sans mon bonda. Quand je dis sans mon bonda, on a un partenaire. Non, non, on a un coup de pouce azate. Non, non, on a un toloté. Non, non, on a un patati patata. Je suis ciel de mon bonda. Non, il tout est payé marquable sans mon bonda. Tout que zo pela sa momona tokoye bango musala sala maraka mais lelo ndenge vitesse à internet comme marché yo po boy ba les à côté yeba ke lelo internet batu ba comme simbela ngo ba kisi ba nombre de vie batu ba komi kokota kota par-ci par là ko somba même ba vie est-ce que Milon Zumba koka vraiment makamwana Milon Zumba ya a vu du public non bétamo parce que je viens de là na ya a vu du public da kuta batu belé. Maintenant, le Rabi Mavinga est bien. Mais ce qu'on va voir, c'est le savoir. Ne salaké, toza, otozala. Koso ma vie, koluka, les à côté, le bana. Moi, ça m'angoisse pas. Et le bana vraiment le côté pour naïbi de quoi je suis capable. Didi ma suka yebi côté dans le bas. Isaac Mongwa yebi. Donc million du matin soldat à makasi. Non porter PTT maintenant le bas on a ça parce que ce 4 le bi connais toi-même. Donc je me connais on a nami yebi. Jeri oyambinga le to beta soit site yo million du mobani masolo. Mais laisse-moi te dire que oyama kanga po tunanga na uti na kotinda kunini. Kanga talelo to coma kosomba ba vie kosomba ba moi je ne pense pas sombande en fait si je dis somba questionnaire Luka invité bongisa maloba na yo bongisa lateli bongisa en fait savoir na yo nde sala encore appelle le lope komi le bipe Luka invité le komi bande on a mina basi ko bima na ba musicien kotika kibotaka na bango pour na lobaka ntoto na bango comme exposé misa bengi pour basa une émission on a pe akene yemo kutu moi ça proposer déjà ba bima na ye pour ça na ba faciliter ton disaka agenda papa au moins nous ça ça là toi tu es un artiste vous avez dans les sons et ça mutu mon net hein et ça yo on ça là na fier na net té boli misanga baba manet papa net ça là na fierté pour ba mutu mon ko se ka fier psychologue mon assiminer micro na PTK bozire nyoka mina été asimine micro wana atilo pe libaya yo zo muna parce que c'est des jours on met au komaka ebele pourquoi parce que moi les gens ebele et ceux qui on a casting té ngapone ba na que c'est TV comme ça là 6 mois va perdre un micro mais aux allons on a casting té ça on aura bien on le banoka normal et puis c'est fini ça fait honte des fois mais au sanine ils ont l'alignement au passe aux alliés ils ont bon marche passe aux alliés mais n'habite que les à côté on s'engoté mais on s'engo autrement ah bon mais oui nous s'engo autrement nous comme capé que voiler on nous que dévoiler on ça mon que aux insanité non il y a ça ba rubrique nini ba nous wana kati wana ba biloko nini mingi o bongisi déjà cahier des charges na yo bongisi o ba to ba nous wana kati Nabi qui on a le baba ni va copier na bango pour en tout cas tel ba site belé ça ka copie coller au moins la site ya za ka do moto ça les zonga mais na comme camper ko baksablo ko za quitté ba rubrique face à face ba rubrique actualité plus
non ko taper moi politique pour qui pas politique té non ba ming politique ba rubrique santé à la découverte dans rubrique c'est tellement ébélé et puis et ça la cahier de charge nous a vraiment large non dévoiler to pour toyer non na to si toyer non na boyiba le système on va parachute mais au moins ba fan ba oyeba o ba ozo ba on va comprendre dans musique ba yebi. Voilà. Merci beaucoup. Tu as commis déjà chité pour le Malam ou me la raté. Mais n'a pas ça Milo Nzumba Maloba Bukabwani par rapport il y a des fans na yenyo et puis na site na ye na makamne tout à Rosala Boyokai. Jerry, merci beaucoup. Surtout, je tiens vraiment à vous remercier pour la commune à moi, excusez-moi, je l'ai dit comme ça, mais au moins, vous vraiment tu es de cœur avec moi. Dans mon poso, aux gens associés à site Oeki Liboso, Ndumba TV. Alors, vous tous, bien tout, parce que nous avons bien on a pib, hein, ceux qui installent le site parce que vous, vous poussez dans ça site, vous n'avez qu'à corriger. N'est que l'on l'a battu, mais au moins n'est que porter sous un plis na oeza déjà. Vous voyez un peu. Donc bande konanga nyonso, ba mama poto, ba yaya poto, ba papa poto, ba leka poto, bande kwa poto. Oh ba ki million bino métis noir. Ba bla bla le ba juste ba zéro. Donc tozongi en force et en forme. Donc Nzumba TV, ils ont déjà sur le bac. Donc na YouTube déjà sur betika Nzumba TV. Ils ont na bomona. Bo s'abonner massive nga benga ba abonner te ba bo parce abonna bango moko ba yebi bo za desi ba muna mtakala te e ba muna mtakala nga jamais ba muna mtakala nga te j'ai dit bo muna ngote bo muna ngote ce qui to sala ka best na mtakala ni je préfère ça nga best hein parce que ça peut d'habitude na sala ko nga yebe manioka na sala da combo mais en tout cas bo s'abonner massivement pour bo za desi ba sponsor dans le cabino ba mabanga tela kara donc na efasa ki nyonso donc veut dire moi na botaminer veut dire moi na te pour na mbiaka to ka bo excuser na mbiaka maintenant ba moi par rapport à site ici mais keba bino mo kende no commune on pété bo to ya ils ont ka challenge to ye surtout que m'donga yepe mbiaka sur ma solo mais to ye vraiment bon problème. Donc bah papa nanga ba maman nanga ba ndoko nanga je sais pas si peut me donner mon numéro déjà. Oui. OK, mon numéro est le 00243 090 781 96. Donc 00243 90 781 96. En tout cas pour vos sections bobengangai. So monipe na sala ngonde ni bo linga. En tout cas ngana pona yoka mingi. Non bango ce qui doit wa tenga ozana nga pété. En tout cas bande ka poto ngana nga pona bino e. Ngana bona nga bino pour na boye bino ozana nga mutu ti bo skizera. Nzamba po bino. Donc bo tenir le Nzumba TV et continue na mulongo ils ont un challenge bo yambango voilà. Abangezate. Abanga ndi un problème. Ti non bon mutu. Non bon na mutu pour to bandika masu. Oza psana buwakaye na pesi numéro. Donc mais non bon ma copine dans la privée excusez-moi Nadine Senga de Suisse Mathisa bien yo abna ma copine dans la longue date ma gemba mais ou ma copine dans vraiment check natoire ba on a bois qui na bois qui té na bois qui vraiment té pour na lingo bois té na yé donc na yé puis na oza pour na bois ka numéro na pesi en wana bo benga nga s'il vous plaît na bande numéro na nga 00243 90 781 96. Auto lukanga na Facebook Milor Nzumba sur le kingo senga demande en tout cas on accepte facilement surtout que babi Nzumba pena ayena eka ça nera bo sa momonda siko momonda na luka bo momonda bo alikolo voilà. Merci beaucoup, j'espère que na mbela kibino Milor Nzumba déjà ebisibino ke Bolanda Nzumba TV okebite pelem suspect émission et oleka kuna na Nzumba TV voilà Bolandango. Merci beaucoup na nanga Adricha motomètre beba zibeba maman madongo maman se bato ya fioti ngoma na peso bambote belé na pesi mbote na Enji Sukari zalaka kayo et puis na pesi mbote na pesi mbote na Sema Mayas motema ya Jansi Mayas Sema Mayas motema Jansi Mayas meilleur couple na pesi bino bambote belé et puis Filobo la kisa moninga bato ya tendresse dibinga la sirène alimbala moko na sukisi na mon ami personnel Rodrigue Dimoke na Allemagne et puis deuxième meilleur ami nanga ezali
Océan Olivier Mandela malembe ya ozongi de na scène. Et puis à promettre bino bokozwa ba film mikolo yo ebele peut-être pas signé na Milor Nzumba pour attirer ba film mené par-ci par-là et puis pas Yves Malou na Kinshasa Makambo et ça la plaisir. Quant à moi je vous dis merci beaucoup Ningo Bolanda Kinga et puis Hervé Mboyo merci à toi Ningo Simbaki Caméra talaka deuxième République Bimisenga Kitoko et puis merci na Milor Oyo Lelo n'attendre micro pour tout solo la naie masolo oyo pour et ça la elengi bye bye on se retrouve na numéro Eroya ciao bana Congo bana poto bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox elengi na biso TV elengi na biso TV avec Jericho Betox y a pas na dire bon ça fait que n'oubliez pas que Elengi Nabiso TV, Jericho Betox, tiens, minene.